Oui, bonjour bande konangai, bonjour bande konyoso bozuli bakwa olanda ngai ndeko na bino. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. To démarrer émission na biso o to titulé yango attachement de l'Éternel. Bien-aimé na sengi na bino nyoso ba obozuli bakwa olanda ngai, bo s'abonner na kati ya chaîne na biso o DK TV, bo s'abonner vraiment. Et vous partagez en gros pour évangile et bana kozala et panza na monde entier. Webi salobaki na ba disciples allez partout dans le monde, allez faire toutes les nations mes disciples et à baptiser au nom du Seigneur, au nom de Jésus-Christ, au nom du Père, au nom du Saint-Esprit. Le Seigneur l'évangile et panza na monde entier. C'est pour cela le long ngaipe de konabino na yeli boso na bino pour na komemela bino message aux zambe ya lola ayebi na ko pesa ipa nanga pona ko partager yango na peuple de Dieu nyoso ba nyoso bozuli bako kulandanga tika nzamba lola ayeba na kopambola bino parce que makomezolo balanga fait l'Éternel te délice, il te donnera ce que ton cœur désire et yo mutu zwe sengo ya kopanza maloba ya nzambe tika nzamba lola asala yongolu to démarrer mission na biso na thème autozolo bela lelo attachement, attache-toi à l'Éternel. Oui, bien-aimé nga frère na bino na zwamil boso na bino comme nga frère Chezon Luboya et na zana église la mère de l'Éternel et zwam bongo pa visionnaire na ngai apôtre Justin Umba papa molimo na nga père spirituel na nga et ne zalaki na message mon zamba utikolo belanga et zana peuple de Dieu belé tozobunga nzela tozobunga chemin à cause ya kozanga révélation mais zamba lola utikota lisanga itake musali na ye apesinga thème moko tozolo bela lelo attachement de l'Éternel yango pesa titre ya émission na biso. Bien-aimé sengé na biso tous s'attacher toujours na Nzambe. Et sengé na biso tous s'attacher toujours na Nzambe. Bien-aimé soto kangami na Nzambe toyeba ke nyoso tozolo ka Nzamba ola koyeba na kopesa biso yango. Avant na banda prédication na ngai tongwa lelo na pesi Nzamba lola merci Nzamba apesi biso souffle de vie pambate makomezo bisanga na livre ya Psaume 150 tout ce qui respire loue l'Éternel. On n'a pas mboli Nzamba lola o renouveler le bonté na likola ba vie na biso na pamboli Nzamba lola o renouveler bonté na ona yo mutu ozuli ba kwa kolandanga tika Nzamba bikamwa asala yongolu thème na biso tozolo bela lelo eza attachement de l'Éternel. Attachement de l'Éternel. Bien-aimé, attachement eza nini? Attachement eza sentiment oya mutu akoki kangama na mutu songolo pakala. To pe ko s'attacher ne loko moko boye. Mais bien-aimé, il faut que ozala na révélation na mutu oyo zoluka ko kangama na ye. Est-ce que mutu oyo kangama kana ye? Ozala révélation na ye. To pe mutu oyo zoluka ko kabwana na ye. Est-ce que zambe mutu ayebisho kabwana mutu wana? Point d'interrogation. Bien-aimé, les lobiso basala Nzambe, les lobiso bana na Nzambe, et belé tozo sala erreur moko pour tozo yebate banan otoko s'attacher na bango. Banan otoko kangama na bango. Bien-aimé, tozala mukanda ya Rite, na chapitre 1er, na verset nango 5, na verset 1er pardon à 5. Et wana makomezo talisanga, ezalaki na famille moko boye, famille ya Naomi. Famille ya Naomi azalaki na mboka ya Bethlehem o babengi yango maison du pain. Naomi pendant qu'azo vanda na kati ya Bethlehem azalaki na mobali na ye babengi na kombo Elimelek. Azalaki na mwana na ye mobali bana na mibale moko na kombo ya Machilon, moko na kombo ya Kilijon. Bien-aimé, ezalaki na famine oya kokota na kati ya mboka ya Bethlehem. Tangu zale koti na kati ya mboka Bethlehem Naomi na libota na ina mobali na ye bazwi décision ya kokite Bethlehem pour kokende na Moab. Oh, place bango bazalaki eza maison de Dieu, eza maison de pain, eza maison ya bénédiction. Mais bango lokola batu, lokola ba humain, bazwi décision ça va associer Nzambe. Ba bina kusa mokano ya kokende na mboka ya Moab. Oh, mboka ya Moab mboka ya Moab eza mboka ya malédiction. Mboka ya Moab eza mboka ya lakeli mabe. J'espère biso so toza ba lecteur ya Bible. Kolandisa mana makomi Moab babité Moab baza bana o ba melisa papa na bango masanga
bayebaki na kobima na papa na bango po babungisa race na bango te. Après avoir kobima na papa na bango bakotaki na kati ya malédiction. Bakotaki na kati ya malédiction. Mais Elimeleki azwi libota na ye mobimba amemi bango na mboka malédiction po na zala. Idem biso bana na Nzambe lole komela biso ozana makolo ya tata ya malamu, ozana etonga na ya malamu, ozana ma présence en Nzambe. Mais tango mona ka ba difficulté telemaka na vie na yo, tango mona ka ba problème telemaka na vie na yo, bien mes décisions ni ne komelaka yo, to makanisi ni ne yaka na vie na yo. Yango lelo bana bele ya Nzambe tozo bonga nzela à cause ya ba décision tozo soit toza ko associer Nzambe te. Bien-aimé, attache-toi à l'Éternel. Ne konanga kangama na Nzambe. Bien-aimé, problème ko côté lema. Bitumbe ko ya na vie na yo. Mais tikana bisoso kangama na Nzambe zambalola oyeba na kolongisa yo. Lelo bana Nzambe bele to bungizela. À cause ya nzala, à cause ya kozanga, à cause ya pauvreté, toke luka kogumba mela banzambe o esengeli to gumba melate. Toke ko luka au secours place au toke ko luka au secours te. Bien-aimé, ce quoi qui les a qu'à vanité. Les seules personnes au sorti qui n'ont pas eu à côté de décevoir c'est Jésus-Christ de Nazareth. Zambonga na écouté aliso na tongwa lelo. Zambonga na memeli na tongwa lelo. Yesu anima ko komisa lisumpo za la sauver. Aloba otika biso te aloba abandonner biso te. Na mi bazumo kana okena mboka Moab. Basimizela bakena Moab. Tant ba komi na Moab na mboka malédiction. Po balanda ikuna bozu balanda kikolia balanda bisengo mokili bere metika na biso bisengo mokili za vanité tika na biso bisengo mokili za pamba bere mezamba lo la pesa ka oleki batu ba opesa yo zamba lo la pesa ka o mokili ko jamais ko pesa yo za ndekonanga na sengel na yo okanga makana Nzambe ata ba passe ko ya ata bipepe ko ata mbonge ko telema bere mesengi ko kanga mana Nzambe. Et Seigneur ko kangama na Nzambe. Ben métier likano e pa Nzambe. Ba passer longolo la présence sans Nzambe te. Ko zambe longolo la présence sans Nzambe te. Souffrance longolo la présence sans Nzambe te. Le lende no mina botane balungwa la présence sans Nzambe. Pour que ko sekou na mboka Moab. Bien me Bible je bisanga tongo ba komi na Moab. Non même na ko perdre mobile na ye. Oh, akendaki kuna na mobile na ye. Mais perdre mobile na lomba comme na mboka Moab. Azalaki na bana emi bale kilizona Marsilon. Toba komi peka na mboka Moab. Bana baiba na kobala basimi bale. Moko ya mwasi zalaki Orpa. Moko musukombo na zalaki Rit. Et après quelque temps, Bible zo bisanga. Non mais ben ko perdre li subana emi bale. Tanga perdre bana emi bale atika li maboko pamba. Ben metika na bisoli banda na Yesu za kufa. Tikana biso libanda na Yesu sengwezalité. Tikana biso libanda na Yesu bien-aimé, oko risquer otika la main vide. Lokola Naomi bazwa ki décision ki ne Moab. Bate ko sekula bango na Moab. Mais retour ya Naomi na Bethlehem azonga maboko pamba. Bien-aimé ko lingate ozwa décision mosa oso associer Nzambe. Pour lobi na simo regretter. Bien-aimé na linga yebiso na problème yoso ekomela yo yotalisango ka Nzambe. Bible bisinga dans toutes choses faites connaître vos besoins à l'Éternel. Bien mes souffrances selon la présence ensemble. Attache-toi à l'Éternel. Kangama na Nzambe nde konanga. Kangama na Nzambe bien-aimé. Bien-aimé yo kangama kana nani. Makome bisinga tangu na mi bane mi bale ba kufi. Ayebi na ko yoka ke Nzamba lo la visiter. Mboka Bethlehem. Voilà toujours dans le chapitre 1er, dans 14 ou 17. Au Nzambe nenga ibina ko visiter Mboka Bethlehem. Tango ki Nzamba visiter Mboka Bethlehem. Normal zu mokano ya ko luka ko zonga lisusu na Bethlehem. Oh malgré zonga na Bethlehem, ma zonga maboko vide. Bien metikana biso soko zui décision longo pembe na Nzambe. Oko risque au perdre même o ezala ki bozuna yo. Oko risque au perdre au même o bandai ko pa Nzambe. Oko risque au perdre même o Nzamba iba na kopesa yo. Bien meso kangam na Nzambe, de Nzamba ola ko salo esengo. So kangam na Nzambe, donc mona bénédiction ezala la partage à vina yo. So kangam na Nzambe, donc mona élévation ko za la partage à vina yo.
Bien-aimé, Naomi, après avoir koyoka ke Nzamba visité Mboka Bethléem, a eu décision, il y a quitter Moab pour azonga na Mboka na Bethléem, mais azonga yango mais vide. Abandi ko bimana de belles filles. Abandi ko bimana de belles filles. Pendant kazo bimana bango na katikati ya nzela, ayebisi bango bozonge pa ba parana bino, bozonge pa ba boti na bino. Pambate ngana zesu na makasta kobota pona pesa bino mobile. Oh, on parle ko la za na révélation ya Naomi te. On parle na ko embrasser Naomi. Après avoir quoi embrasser Naomi, abaluka simizela kei. Mais la sepela qui na moi sur rit. Azala qui na révélation muto kanga makina yi. Bien aimé Seigneur, ça la révélation père spirituel la yo. Bien aimé Seigneur, ça la révélation ya lié au Nzamba ibala komema yo. Et Seigneur na la révélation ya muto Nzamba kutanisa ona yi. Naomi azala qui na rit ça na révélation Naomi. Aibi ete Naomi oyo avuti na mboka oya Bethléem. Mboka Bethléem eza maison de paix. Donc c'est la kanga mina Naomi, ngala kokufa zalate. C'est la kangami Naomi ngala konyo kwa mate c'est la kangami Naomi ba passer aux partage dans gâté c'est la kangami Naomi et c'est que zo partage dans gâté ben metika yo zo landanga oyo ndimi ko kangama na Nzamba lola Nzamba sala yo bolam yo ndimi ko kangama na Nzamba lola tika Nzamba lola visiter le lenga na ko visiter Mboka Bethléem. Ritsa su décision na kangama kana Naomi abi sino mesika ko zala ngana ko zala abi zambe na ko zala zambe nanga abi soki ko kufa ngape na ndima na kufa na lingi pepe na yo zala pepe nanga zala zambe na yo tika na tongwa lelo zambe oyo andima ko tika krona ye andima ko lata nzoto andima ko mikomi salisumu azala zamba vina yo be meso kangam na zambe wana nyoso zo lukala samwe ko pesa mela yo ritsa eba ko kangama na Naomi alandaki mbeko na ye opate alandaki mbeko na ye opate makangama kina Naomi po azalaki na révélation na ye mais est-ce que oza la révélation l'homme de Dieu o aza pembeni na yo oza la révélation ya père spirituel na yo mais so oza la révélation ya père spirituel na yo esengeli okangama na ye esengeli osattache na ye mais so okangama na mosala Nzambe oza la révélation na ye mais tika ete Nzamba lola sala yo bolamu tika ete Nzamba lola amimonisa la vie na yo mais ntango retsa akangami na Naomi bakena Mboka Bethléem oh tokoma na bango na Mboka Bethléem. Cela pousse musika la makomi no mazo bisarit abi souffrir na mingi onimi ko tika libota la yo onimi ko epalanga okeko luka même ne langa boaz pona ko luka ya kolia pona ko luka ya kolia sanga siko ko mitango ngana ebala ko assurer repona yo bien me so kanga mina Nzambe Nzamba lo ko assurer repona yo parce que abi signala makomi abito même mikumbe pana ye yo pesa biso kimia yo pesa biso repo bien me lo moto le kinzambe la monene bien me problème na yo Nzambe la monenete souffrance zone na lelo bien-aimé tikana ya mission le Nzambe la monenete Nzamba lola za capable yo changer vie na yo na seconde Nzamba lola za capable yo bongo la histoire la vie na yo est-ce que batu ba tsa point na vie na yo bien-aimé ngana eko tsa vege pa mate tant ba tsa point bango ne ba sukisi yo mais Nzamba lola bina le silité pour na yo Nzamba lola bina le silité pour na yo il y a encore le temps oh Seigneur Nzamba visiter yo et ça tango oyo et Seigneur Nzamba kota likamura yo mais le problème na biso zanine to s'attacher na Nzambe to s'attacher na Nzambe tango s'attacher na Nzambe mais Nzamba lola akoyeba la ko sala yo bola mais Nzamba lola akoyeba la ko pambola yo mais Nzamba lola akoyeba la ko visiter yo bien le problème c'est to kangama na Nzambe ndeko langa yo kangama kana nani bien le yo kangama kana nani nani oyo pesa la confiance pa na yo nani oyo pesa ka ye confiance bien me na tongwa lelo na yo comme me la bino Yesu Kristo na tongalo na ko même la bino Jésus Christ de Nazareth c'est pour cela thème na biso to zolobela attache-toi à l'Éternel mais me so kanga na Nzambe nyonso ça possible na vie na yo parce que na yebi na makomi est possible za Jésus est possible za Jésus Bible yebisinga tout est possible à celui qui croit à Dieu mais me so zo nimera Nzambe miracle za partage na vie na yo so zo nimera Nzambe élévation za partage na vie na yo so zo nimera Nzambe récite za partage na vie na yo tika Nzamba lola Nzamba to majesté umba a visiter Nzamba melimeta asala obulamu Nzamba basakoli a visiter Nzamba prophète kiala akota likambo na yo bien-aimé
Zambalola visiter Mboka Bethlehem, a visiter la Tongwalelo. Yozuli baku Olandanga, bien me partager mission oyo. Bana Zambe baye bala ko zwa message oyo, baye bala ko capter message oyo. Na lingi yope oyo olingo s'abonner bien aimé. Ezaka pour la ko panza évangile, to panza évangile. Zambalola oya ibala ko visiter Mboka Bethlehem. Akoyeba la ko visiter bien aimé na lingi zala elongola na présence sans embêter. Na lingi kozanga elongola na présence sans embêter. Attache-toi à l'Éternel. Sika Zambalola apambola yo. Yo lingi kozwanga numéro nanga ya téléphone est à plus 243 84 46 14 750 plus 243 84 46 14 750. Zambalola a salabino bolamo sena binobo s'abonner na chaîne biso DK TV bien aimé chaîne Otozolo belaka mama Zambe et na pesi merci na ndeko nanga leader Lova Zambalola a sala bolamo na pesi merci na apôtre Justin Umba mon père spirituel na pesi merci na prophétesse Melimeta ma tante okuta nimbala sima bambote na biso nyonso.